Allô, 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 téléphone. Allô, ma maman qui jabronne, bonne, vous a bien. N'a fait n'a pas bien par la grâce de Dieu. N'a pas mis sin zambé, la batterie n'aille, la batterie pebino, la batterie bisoignon so, la commissie biso, n'a pas mis l'élo. L'élo est à dimanche. T'as outi église, t'as outi pouya, n'a pas mis bon, avant n'a. Na lungula bilamba na sela bino mwa video moko amuke ba mama na sela bino video moko amuke na tinde la bino na banzi oh pardon bo misana na pamboli bino bato nyonso bo s'abonner boye sika na chaîne nanga kombo nanga Jackie Mungala TV marié mère de 4 enfants voilà ba mama bona bato sika bato kala ba yebi na bango. Mais na pamboli nzambe pona bino batu bozo ya sika bozo s'abonner na ba oyo pe bozo s'abonner te bozo tala nzambe pambola bino mais na osenga na bino bo s'abonner ba mama bo s'abonner comme ça et ça la bien ba makambo ya bien été bandi par la grâce de Dieu tout ça la ba makambo kitoko ensemble voilà na uti église ok na uti église na ina lobi bon. Avant na banda ba makambo na ngai funa no na sela bino video ba mama na ngabo ko limbisa ngai na mwa video o muke na banzi na oyo video o te ko leka na sala ki yango lundi si je me trompe pas oui dimanche au tout église ba peuple na ba eto sala ki video ya babila bana na suka na ngo na pesa message na lobi wana eza video ya suka te ya bilamba me na stopper. Ba mama na kula sabino bilamba hein bilamba eza ebele ya ebele alors nazo zo papa ya Marty grand frère ya mobali na ngai grand frère na e azo ta Londres azo ya vacances na ye na mwasi na e na bana do famille mupimba bazo ya a Marty bazo ta Londres siko ye bisanga uyambi papa ya mo paya te me papa ya. Les années n'ont pas été en 4 ans. Je suis en train de faire 6 personnes. Je suis en train de faire des YouTubeurs qui présentent la salle de l'émission. Est-ce que je suis en train de faire la salle de l'émission? Non. Je suis en train de faire des choses. Je suis en train de faire des choses. Pourquoi vous êtes trop chargé? Maman est trop chargé. Donc, maman, vous êtes en train de faire. Parce que. Tinde na présentation ils ont un vlog et ba vlog moi quoi et ça là moi là t'es na postala nanga papa moi 30 minutes na kati nanga mais oh ils a qui est présenté et puis ko bimaka ko yamba téléphone parce que ceux qui na boit qui na ça na présenté lamba na tient na YouTube ba mama oh na zolo banza me kande mutaibi soi kaka na la muki na tonga nzamba télé misinga na sambili na fte internet de 8h ti nande téléphone iko kangama donc na koloba de 8h ti 18h ou ti 19h donc na zawana kaka appel donc na hotel ko na munoko te po ozo sola na bate bele kutu bakanisa ke na sala nko mwana mutu mususu atinde linga video na ni photo na kola mkabu mama utali na WhatsApp boy 200 photo ba audio kutu soki combien. Oyo kanani ozo omono bando yo kaka appel boy mususa bengi ona na benga kio na tiki ba appel na tiki message ya na zoyo ka ozo ka ya koto o koto a bengo zo ka koto ti omona telephone décharge comme na poko décharge oyo ki même pas ta 50 audio omona 100 audio ezo zela yo ba photo ko lobate siko ye bisanga sona ozui batu il faut lambela bango peut-être boko bimana bango hein bola sa bango pe mboka ko ezamba la liboso baya. Donc na sengi bino bolimbisi papa na bazo koma mardi mais na mardi wana semaine au moins à partir ya mercredi jeudi vendredi nyonso oyo mage nazo kende poste na pesé na bengi bino ba oyo nazo benga tozo solola na bengi na tindi na kemo sacrifice na swate pona sina na postaki alors na lubaki na kokata nan pour le moment soki papa na nga baye baki sima bongo bolimbisi sima bongo na ko na ko présenter hein ba mama si ma na ko présenter bilamba ya mwana na lobi na sai la bino video soki obengi ngai pa otu na ngali kambo na ko yamba na ngai ko benga ngato yebisa ba majaki okotinde la ngape photo
ce qui est zappé noyé dit ça yo que non examen en tout cas nan s'occuper nan bonan aussi côté ba maman ba o yon se ba ko ya ba tinde la nga photo nan ko zo nan so qui est vraiment nan ko yebisa yo ezali mezela nan nou pli ta ba pa nan so ba ke de nan s'occuper nan go mais pona bi mana ke de poste pa biso nga na zana na banlieue e yon so noti ka message na fanda itamu la ina Montréal et tolongwe Montréal to so minda ko na bandi ya ngweza ka 25 minutes na Montréal za musikate mais na kenda ka Montréal sa ki jour ke no pese bilamba to za na mo place mo ko bon secret kona secret then na zonga ka Montréal ok ba mama na kenda tuzu ko pese bilamba ko tinda a partir a kona po boyi ba ndelo ba za ka na bandi wana ba za mo matalite mo ko boyi ba linga ba to mwindu mi mingi te so ki bozo ke tout ta na poste et sa la bango mote mama be na mukuse alors Montréal place to kenda ko tinda bilamba kuna chef nango aza mutu mwindu donc so ki to komi aya mbabi so de to se ka kalokola to za tata moko mama moko alors tu préfères pour qu'il n'aka kuna aller babi sauter mais ça pour qu'est-ce qu'on est pas bah oh yo babindele mudele quoi zo akata au pesa kaba bilamba après ça pli à ça la boy baza na patience ou anate y a un truc qui n'a pas sur Montréal sinon t'es bah poste t'es pas na biso aiza mais tu lingate alors bah maman bolim bici hein semaine on est au banda lobby par la grâce de Dieu l'autre comme il lobby zan zambi naibi ka comme ça biso na mawana e en tout cas na ko poste t'es ko yamba appel no yamba nangai mais kutinde langa photo te lobi luke langa yi non o kanga ba photo ya ba kola o kanga photo a robe botinde langa non moi ezate pona za okipe ya ba mama ça va mais ça c'est comme ça papa na ba ye so ki ba lingi ba tumusu ba kima na bango ba kima ba loba nini ba kima video so ki ba nga na presenter bango na ko yi ba bango na presenter ça fait ba bo yi na sa autre mate ya ba mama na ngai na lingi bino mingi elo ko nini ya mi bali na yeli bino anniversaire à maman Jackie et Zalobi maman Jackie Lobi le 19 juin à Zobotama surprise anniversaire à maman Jackie et Zalobi ya mi bali ya mi sato na yeko presenté bino bo mona na simana nga ba fleur et ba biloko ke zongi ba mama na ngai ba mama na ngai bo ki mambango bato boza na Montréal bato yo boza soki na ba wapi na ba Europe tu na edike om sesi na biso awa bino pe boza nango me ya bino eza na kombo mususu eza na ser moko aza abone nanga aza na Londres azala ki tuzu soki azo to sola na ye azo sanga ba bi decoration no somba wapi na bina somba na om sesi abi eske om sesi eza magazin moko bina kati pe eza na kasu na magazin msuba teka ba bilamba ti mwana na ye kopese kombo bo benga ngo na anglais bo limbi sana po na prononciation hein so ki zela om sese winners zela bo benga so ki chiki men so ki chiki men so chiki men bo comprendre so na lobi ma baby no bo hein bo compléter so ki chiki men so ki quelque chose comme ça de na Londres za Paris partout et ça en tout cas bo limbi sana me ba mama na lo ba ke lo kwa ba na ba zo ya hein na bo kaka mi so kaka de la mesana ko boka ponga na zana ngana lula na ba decoration ba mama na ndenga ba bete na lula na ngako créer hein umoni bato ba linga ko créer yana ngana za parmi bato wana alors na rubaki ça fait longtemps bilamba ju biso place ba vlog na biso to bando kende na kende ko somba na présentation na non sala soute ba mama na biso moko ba tunenga ba maja ki ete bandi to ana posa mo ba biloko na bia ya bilamba ya ju place ya nganza misiko to sa pe nini mama ja ki alula ne pe mbongo alinga ne pe mbongo mais fa la grâce de Dieu lobi na beti tu ba mama na beti tu na homme ses na bila ke no boka ta miso na ko mona ta mo eloko moko buya to na tia kaka yo moye bi kaka so mi sen kaka eh na bisomba somba to sa nini na kendaki na om ses boku na ngana zwi nini ba mama oboza na Montréal ba baba obo ninga pe ko décorer banda ko bozela ba mama te ba mama bola muka mwa sinda simba nda ko tuna ngana nini na kena om ses o ya place Versailles pona ba mama obaza na Montréal eh ba mama obo ninga ko somba bi bo beta tu na om ses bozela te mama jaka ya ko yebisa bino boke na om ses boke na so fando boaki miso fando boaki miso ba décoration e kotaki na ngana so bebele na ya ko fan sa waza na ngopo sa na tekele me ko zong sa so simana ke do peze ke no sala boy ya ona ro baki bo
mais na sali yore il fallait qu'on nazwa ya ya ba décoration na so ezala ki na mama ya ba payate en tout cas les ngala somba ngo vraiment ebelé na ya na te ki la bino pogo lingo bimate na yeba ke bo somba bon na somba na ngabi loko mingi te hein moi ba décoration ka muke muke ngo na bina présenter bozo ape idée hein tala kaka obong sanda ko isala bi ezanda ko na bino moko to bandi na ba Bakilo komoko no presenter wana ebelé bolo ba mama jakiyo somba kaka bakilo ko soki na te yango non la xabino cette fois-ci ba décoration na nyo so ona tia na me soki na zo mwa ko mata likolo kuna na la xabino na kola sa so te wana ko zala jour mon souci to bandi na oyo oyo na na mo deja mais o musu na miru ana na la xabino de toute façon ta na la xabino ta na na lula ki oyo na lubaki ata na chambre na ko tia omoni kena on ses na la xabino pri ya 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 kitoko na telema eza kitoko makasi makasi ya makasi na zanango na ebike bokolo bana sina tia pe na mi alors pri nango eza kombia jela ok bomoni yase bozo na tia est-ce que zomona na 49,99 dollars. 50 dollars, plus taxe. Maman, mis sur la taxe. 50 dollars, na chambre na chambre nanga mukolo izali bolo ba wow kala oyo ba mama una zaki ango ni bale mon dieu kala ndeli izungi mama nanga kala pri nanga ya we pri ya mama butadi ya donc iza 39,99 plus taxe de 40 dollars 40 dollars plus de taxes. On a déjà mis balé, mais on a qui bébé. Yango. On a déjà mis balé. Non, tiens, on a un peu de la non, la sabine. On a déjà mis balé. Voilà. On a déjà mis balé. Ils appellent tout le monde. On a déjà mis balé. On a 80 dollars plus de taxes. Plus de taxes. Bon. Toye, si quoi, ma maman. Toye. Table nanga ya salon zana pusa mon que voilà table nanga salon bandana ni Noël et les cas ce Noël ce qui bonne année nanu vraiment na décorer ngonde na linga kate na ouais c'est ça ezai ka biloko ka ya Noël mage na lungula nanga mais nanu na zwa tante pourquoi pour tango ka Noël ici li na ko voyager na janvier voilà Mage na longola ba décoration ya Noël, mais na zwa tante ke na kenda ka kuluka na ya kozongi sa ba fleur e una songi sa ba nape ya na mte. Nde lovi na yeko kende. Na loba ki bo na ozwa ba paya kameme ifo. Na profite ya, ba paya sa va kameme. Ba mama, bomoni fero yo. Foto, nan yo, eza deja kole. Bomoni loko esali loko leza mai. Eza mai te. Na ebite soki eza aside yango basali ke bakole eza akokole siko ndenge eza nano tia mai don eza nango fo fleur ekufa te don no tia ata mai ti awa voilà no tia mai ti awa na tia siko na table na centre ya mesa ya kitoko me aza chere ba mama aza chere zela na bomisa kamera ok Botu na nga kombe ba mama na ngai. Na tse la bino fria, tala fria ngoni. Eza ngai te. Bota la kwe. Bomoni, 79,99. De 80 dollars. Po a ye deja na kati boi. Eza a kokole. Ata u lomori e lomba te. Eza a kokole si bo tia ngo mani. Eba mama, yango. So pe na bongi si, table na nga bota la ngoni. Na suye 80 dollars plus taxes
Oh, si on a le bain, on a toilette, on a trois toilettes. Oh, y'a c'est, oh, y'a katikati, oh, y'a des colocuna. Oh, y'a na joie qui a mis balé. Moussou, y'a un goût. Oh, car homme cesse, y'a un yas ou homme cesse. Bouta la prime, n'a go. Oui, $20. Bon, on est prié. $20. Donc, 19,99. Plus taxe. Y'a pas de coller. Oui, et puis ma collègue a longaté. Et puis notre tia maï, pas notre tia dans toilette. Donc $20. Maman, encore plus taxe. N'a pas qui m'y balé. N'a pas eu. Plus les apécaouana. C'est ça, ils ont pris mon con. $20, $20, $20, $20, $40 plus taxe. Après, maï, vous avez l'eau. Oh, ils ont $15, donc $14,99. Il y a la décoration, caca, hein? Oui, exactement. Non, tu as vu qu'il y a un centre, pembeni ya, ya verre, wana. Pembeni ya verre, au moins, plus n'a pas. Donc, $14,99. De $15. Mon corps, oui, $15, ou $15. $30, plus taxe. La maman. Ça va tout qu'elle n'a pas. Balokanga na ba bougie ya ba bougie oyo ezalaka solo moko aussi so pangusa ndako ya tia ba bougie e da o senti solo ya da solo ndako mubimba bolunga solo yoka solo boyoka solo boyoka tala bougie tala bambu mapso ki ya banina ba kristal na kati. Oh mon Dieu. Batie photo ya moi, photo ya sanza na moi. Donc na buto ko utiliser na moi ko ya na kaba mindele kaka. Photo ya sanza ya solo kitoko ya odeur moko ya somo. Donc ba odeur oyo za place ko pelisa. OK. Na joie ki ango mi balé. $17. Donc 16,99 $17 na moko. Na joie ki ango mi balé. Et ça, quand même, est loco. $17. Voilà. 17, 17, non pas 17, non pas 17. Naïko. Ouf. Bon, casse là. Ah, mon Dieu. Nazi mi balé. Oh, yon de yam kolo. Oui, comment ne bon, t'es à la prinae. $20. Moko $20, moko $20, nazwi ni bale. Yaya, posa kakoti kakabwe, obenda ka solo. Boyo ka solo. Solo ki toko del moko ya bonbon, moko solo orange, sope neri, nazwi la neri, ya ko itilize te os. Oh my God. Ope $20, we. Oyo, ezabwe. Et combien? 19,82, $20 plus. Yaya, solo ya kitoko wana. Kana homme 16. Ok, kana homme 16. Pour mona. C'est quoi toi yena? Ba fleur. Ba maman. Na joie qui on y va aller pour la chambre nanga. Kobong saka salote. Chambre na yope tango. Koti na chambre. Ola le zoka poso tele mate. Ola mouki na yo. Même matin na journée. Eh, ata pere yemo kwa koti na chambre. Donc a za leza mouna kate. Na tika la na haka wana talaka. Mwa to koma kune ate po. Ba papa ba landanga. Eh, ba papa. Nandenga ma bete. Eh, ba mama ifo bo. Sala kabilo a kitoko na chambre. Chambre na binweza a kitoko. Et la place est à l'époque. Donc, les chambres boutiques à la carte sont limitées. Mais non, la Sabine n'a pas été décorée. Nous avons encore un peu de pots. Pour nous, nous avons des fleurs. Nous avons des achats. Nous avons des pots pour la bouteille. Pour la bouteille, nous avons des pots. Nous avons des pots. Nous avons des pots. Pour la bouteille, nous avons $80 plus taxes. Hein, maman? Plus taxes, nous avons combien? Mais nous avons des pots. Nous avons des pots. Alors, quand on a beaucoup de na oyo, na préféré na somba na moko na décoré, si on a la Sabino, denge a ko décoré, nani, bilo kwa buso ki yo moko ou sombi pe ba fleur ya pa. Na o la Sabino, denge nini osala. Na somba ki ba fleur,
Nasobi ba fleur na moko na fonda wana miso na bino ba mama. Ba mama il photo bricola ka yako bricoler ça la kitoko. O les rose moko ya makasi on dirait nani. Bo ben na oneni. Ah pa de ba couleur vraiment boye binga ya na za makasi ya na ba fleur. Siko to zwa ka moko to me kana bino assemble ya. OK. Boye binga ko ta fleur na yebi ba fleur makasi ya ba mama. Bon. Ok, toke na prière. Tala mundele, mundele linga ngongo. Tala oyo. Tala oyo. Combien? 16 dollars, 16,99 dollars, 17 dollars. Kaka fleur au 17 dollars. Oh, combien? Eh. Oh, ok, prie mon pas. 17 dollars, ok. Hein, la maman? Oui, 16,99. 17 plus taxe. On a pris, on a pris dernier mon corps. 16,99. 17 dollars plus taxe. C'est quoi, non, la Xabino? Non, la Xabino, la Xabaka. Est-ce que le Katana? Oui, mais ça m'a été un peu de la Katana. Pardon. Merci à Yesu. Et donc, quand on a fait. Monsieur, quand on était ma paix. Seigneur Jésus. Yeah, ça plastique, mon paix, quand on a fait. Non, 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 c'est bien, on a passé. Quoi? Ma carte, ça m'a bindé. Et quand on nakati batie mabende ya, mabende mokwa muke. Ya mwana soko lingo gumba kwe gumba niso lingo uzonga uzongise. Alo? Bumoni nakati ya mwana soma yaka kwa nakata. Na uzu wango, makoti si nakati. Kwa na lingite iza lakaya ya mbe moko. Emba mama. Na ugo usango sima ya, na nika na latabino yomoko soki ugo fonde fleur. Uwonege sali kana kitoko. Gana minute. Jana lungu la papier po na osali na nama. Na wala sabino ndeye nini yomu po. Uko somba na fleur, ufonde. Emba mama. Keo somba ya bangu wana ya talu. Anako bangu pe basalaka. Bangu pe bazu waka ver. Bumoni ye. Kitoko. Onde ya mariage. Voilà. Bumoni. Uso ato bimisi angu mwamu kepo yi muna na. Voilà. Bumoni ye. C'est quoi? Ah, voilà, les gens qui ont nakati pe za na banze banani ba nakati soto lobito kota boye e kota e kokota e tele malikolo kito kote kotika ka nani comment il s'appelle kotika fleur non kaka boete ba mama boye kito kote c'est quoi? Non la sabino ndeni okosala boye fanda kitoko bomona nakati toujours batia ka plastique ogumbi. Na banzi bozo tala, ogumbi. Yaya mundela lia kabiso mbongo po ya koli sa maele. Mea so kiyo moko polo bo koli sa maele, o koli sa no maele. Omoni, ogumbi. Po eza nakati eza na di bende. Ya mike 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 me ba di bende o gumba ma gumba maana. Voila. Yana bimisa oya. Tende mo mike. Omoni. Comment n'est-ce qu'on est? Eh ben maman. Comment? Attends, tu sais que fuma matin pendant quatre jours, ma bénédiction n'est-ce pas le kitoko? C'est quoi aujourd'hui amour? Magé non, la sabine on calico, le colo mettant aussi ça nous fait d'accalmer. Bah ma casa oyo. Na kuzu amour est belle. Na kote amour na quatre et longue hier. Na kote hier. Ah ok, mangate. Na boka été. Na na ngopo ça na bon sango sima. Là mon a évité mon sala. Ma côté quoi sala plutôt ou quoi? Non bon c'est moi après. Nazo la sabino kaka. Mon sala. Ça n'a moni que si mette na longoli ma casa ou na mais aiko simba parce que awa. Donc to longoli angona na mon sala aussi. Ok. Bon mon dieu comme on pousse. Après aujourd'hui.
otie na kati voilà. Ah mama, nano bongsa na ngango après. Nazo pesa bino idea, bongonde ngeza. Okotia ngope mai. Okotia ya kitoko makasi. Bongonde ngeza, ufandisi ango sikoyo. Kiake pa na chambre na yo. Oui, où est la chambre? Mon collègue est allé. Bon, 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 attends moi deux trois, t'es deux caca ou trois, ils ont combien? Ok, donc voilà. Nan kota e au moins deux deux ya, nan kota li sou deux, nan evi ne nan bon misa. Pon a sombi nan bon nan bwa ka ete, nan kota koto deux, nan koti sou sou na wana deux. Pon isa ki toko yango, zamba mama, nan pesi bino ide. Men nan bon misa nan apre, izaka ide nan moko nan evi ne nan sa lango apre. Mageza otenga ma meza problème de. C'est beau. Après, ici là, babilo ka mike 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 ka na sombi. Ba. Oh, yeza nana konika barbecue hein, ba mama so go tumba barbecue bo moni bo ben na moni ni. Ba gri wana. Ba gri o to to tumbaka. E gataka. Fo tuzu ko zanelo koyo. Eza nango chere te ba mama. Eza dito la. Kaka kuna na onses. Oui. $10. Donc il y a moyen. Ba bilo ka mken ke za me na laxate. Wana za na problème te. Ba mama. Ba mama, za ba mama e bele, ba bise na mama jaki, tinde la biso nani, na za na tante na sina bosani, na lakisa ka ngoko na periki. Mama msusu ako milinga bi mama laxanga kisi wana ya periki. Mama eza huile d'olive. Soko tie na periki, ezo ngala makasi. Et puis, et ça, la solo qui toque na periki. Soko umeli na periki, sukula ango, o pompe, e kauki, o lingi, ba mama. Oyo. Bosomba ango, po na ba periki na bino, po e linga ma ki toko. Zwa ango ata na ba biloko a bilokoso. Toa na poto ya yato sala ki danjete. To sala ki danjete, luka na bilokoso na ba biloko, oyu bateka ba biloko a ijaze wa. Na mundela za la kasoka, itilize, umeli, ake uko utika na ena ba binga onini. Parce que oh ya mike mike oh des fois ils a capasi pour nos zwango. Alors luka place obate ka babilo ba kala kala wana o zwango place balobi OK ça veut dire que zo sala bien somba ngo pona periki wana periki ngo za ba periki na oteka wana oyoyo koto yo jaune na sima noir wana ya azo linga makito kuto ko saba model nyoso olingize ana na sabino muke. Ok, ba mama, bozo so ma periki pananga, periki eko makuna e sifone. Pourquoi e sifone e umeli, e kangami, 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 ifo zala na ye. Otie na prise, ozeli, tango ako ma moto, ba plasa ko regre nyonso e zala kanango awa. Obandi siko ko linga tala, nani eza mulae, linga anguna model yo lingi o sepila. Da periki abato eza ki toko, so ki yo moko ozo zwa soin nango. Merci beaucoup. Nalina laksa bino, toni to travaye na bino. Ok, boze la mke. Ba mama, nasina lakisa bino dekoraswa uyu. Nasomba angona omses, natika la kuzwa tante, bandana kota na makamba bilamba, isala onde na kita mwa mke na ba, ba biloko na bando somba somba somba. Ba biloko uyu. Nasina laksa bino. Olobaka eloko moko moko. Yaya eloko moko moko. Ndako eza munene. Na yusi bino trebi yoko. Dekole pe toaleti na yo. Mutako tipi a sepeli. Ezaka te ifo ka salon. Uso ki chambre. Non. Ndako nyonso ezaka ndako. Ozana plasi teke ukoko bomisa kole kaba misusu wana. Non. Donc c'est ça. Chambre na akutu na dekore na tete tete ba biloko. Kitoko na laksa bino oyo. Na lubi oyo. Oko dekore biloko nyonso.
Sale lango biloko nyonso oyo. Alors nazo tozo travaille na bino ensemble, ok? Nanina la sabino ke oza capable ya kusumbe loko yo moko créé. Ndenge moko ndena uto la sabino frère oyo. Osombi poso kutani na pono ya munene ya kitoko osombi o décoré salon na ngali kolona na la sabino ngote zana ba biloko musu ba toucha mike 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 na moko na somba ba vase ya munene ali na sombi ba frère na tondi sina kati. Ke ozila baya kutie la os $80 lokola o msusu wana te. So kute na venu wa mnene. Osombi ata banzete wana oe mila, mike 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 wana. Osombi ata katre kule rouge, noir, bleu, ba jaune kule ni yonso izaka. Bleu izate. Me izaka lukwa mwa banzete wa ukauka boy. Tia na kati. Otie na bavazi na yo, tie na kwen. Esa akitoko. Siko yo nalobaki nini? Nasomba angona na itilizate. Oyo, so kina mwone angu. Natika atena anango boye mibale eza wana moko eza kuna oza capable ya kosala model nyonso olingi na biloko oyo bomoni oyo bomoni oyo na utolaksa batie ki ba biloko oyo do ba luki ka ba peinti eza ka peinti ba mama eza ka ba peti siko biso lokola tuzaka goigoi tulingaka basale la biso basale li biso apro yo bimisi mbongo mundela kwa azane na problem te ako mundela linga mbongo tozoti ya biso na bino asambe lako kumona ke moza kapable ya kosomba penti no kena kanadien tai kulere tu eza okuta bleu okuta noa okuta pembe oyo eza penti ya or na uto meka mukia wa avana ya na ugmone ipreza mbuyo bomoni o ngengaka eza kubuka te peut-être eza télé nani vidéo na uti kotia mute wangu ese ekauki pa meme 10 minutes ekauki deja siko bomoni ndenge eza vide bomoni ndenge eza nake odekole yango na uti akokaka sikoyo nayo opresente bino me nozela ekauka mwa muke a suivre. Allô, allô, ma maman, na e lisusua. Bana kitana me poli. Bon, na ye, ba mama. Ok, poli misia, na ye. Bon, moni na go tia mo pentu, mais na tia sou deuxième couche, ok? Na tia deuxième couche, ou première couche, mais na moni, fe tia na yo, ou mo na mate. Onde ezui kito kote, ou na bebisi. Mais le col est déjà peinti et que l'on voit dans l'eau. Il fallait na Natia essayer kaoki. Essayer kaoki, mais na ko bakisa li susu. Ou soit, ou soit ta décoration là. Na moni on dena le kisi, il fallait pas. Bon moni dena la xe pino, hein. Les autres genga, les autres genga. Aïe, aïe, aïe. C'est bon, non, la Sabino après, hein. Viens, je tiens la décoration, non, la Sabino. Oh, puis non, la Sabino après, non, je tiens maintenant, et quand on fait la barre, ça les sous, je peux bien bien. Sinon, tu es dans le talent. Ce qui, moi, je suis en train de couler la pembe, aller la tirer, tirer les sous dans ma place, on a pas, et ça, là, on dirait, misapia, bah, bon, on est pas à miquer, hein, soit on peut tirer, on va garder, les bas misapina, bah, moi, et ça, là, non, ça, là, désordre, mais, et ça, là, bien. Eh ba mama. O zaki noir wana yango. A suivre. Ba mama, nana selisi yango. On a te présenter bino kala te on est mon de bien. Oui, c'est ça. Bon moni. Via auto tie la ngango na mire ya koto za na laksa. Bon mi sa. Ki bon moni pembe na o zaki awa. Wana présenté bino se jette na fatigué. Mais au moins la vaccine bino ya ya et beaucoup de bisanga. C'est bon. Bon moni a un dégué sali. Mais on peut les aller. Tout ça quand ils sont jusqu'à na la sabino ba décoration yon so. Moni. Oh ils a collé. Oh yon so na la vaccine bino déjà ils a collé. Oh on est oh ya moko moko wana na présenté qui l'amour. Donc, Nicole et Zali, non, la Sabine, non, yon à suivre, ba mama. Ba mama, nangana lingi bino mingi, elle qui est tous allés, ni toke 22 ans. 22 ans. Na ke soukoula, à suivre, zambalola, apambola bino, toko bengana, toko soula, mais,
Botungi sanga na nte pardon. Ayamba mama. Botungi sanga te po na aza okipe mingi. Semaine oto bandalobi par la grâce de Dieu. Nakosa la émission ya bilamba te na wazila papa na ba okoma mardi tier ba okende. Kwa to bandobi ma kota misa bango izamba na bango ba ya awa. Ok ba mama. Ba mama yonso bombisa ki biloko. So mama jaki alobi. Oh mama jaki aloba kamingi. Oh loba kamingi. Ba mama pardon. Eza biloko ambongo. So que moni koko zwate oyebi singana bimisango ko kangisa biloko ane ya kitoko te za ko zo freiner musala muninga c'est pas bien eza bien te za na mama moko azana Belgique nazo zela nanu azana Belgique we na boyo tama kombo nae mama na respecta ka pa mama mingi mais na mono ndo exagéré nazo ya so nzamba pateli biso nani bande pa na ba ke Nasi nasenga na yo, tinelanga identité na yo, na rambouse yo, mbongo na yo, ça fait 2 mois. Azwa biloko wana. Azwa biloko wana vangana kende Congo. Ape sa avance. Tango na komi na Congo, na ringe na explique ye na bi mama, atombo ki alo bi mama, oh yo vrema, tango na olo badira ozo miyeba. Abi mama jake obiso to mwana kana tele, eza yote. Dona yo ko comprendre Congolais. Congolais soko yelie, nandenge moko ya gentillesse, nandenge moko ya respect, Donc, à mon nom, le zazoba ou le bakate. Mais ton coup, t'en as un peu de boue. Soit tu au kota kaka na page nana na sens que o yantanga misapia souka. Dengue mon a moissouana ou ya soki mami ma tondouana. De place ou l'ande ou ya comprendre qui est maman Jackie. Maman Jackie aza moissimoko aza bien. Mais pour zara bien nanga wana ou profiter na bien nangate. So ko profiter na bien na ande siko ko mona ke mama Jackie aza mabe bino bato bolinga ka muto aza na ye bien me posa la tu ako mama be eza yo muto na zo loba nayo oyebi makambo na zo loba ta ona zaki na Congo na bengi yo na ebi songa bi mama bilabe u meli tina de na voyager na ye Congo otindi mbongo tena silika ki na tika ki odio me na ndenga respect atike linga odio alobi mama Jackie biso to yebi na YouTube eza yote na loba elokote tango na zongi Na sala 3 semaines et demi, presque 1 mois. Na zongi, après 1 semaine, na tikele odionga bio ke lokola mama Jackie oyo yebie na Canada, eza wazaki na kisasa te. Siko mama Jackie wana aye, aza siko na Canada, tindela ngambongo, pona tindelo biloko, no mena tano tindelo te. Tindela ngambongo na ngaso biloko na kufanda timu kolokozwa mboma transport, o tindeli nga na tielio, o mama Jackie pardon, na fin a mwa. Fin a mwa eza ki men. To komi na men. Le loi est le 18. Le 18 juin, maman, na respecte à ma maman mingi. Na senga ki na yo, par respect, na lubi tinde la nga identité na yo, na tinde la yo mbongo. De toute façon, na senga li sous permission te maman. Na tanga kombo na te, na ebi ke message na nga ou comprendre ke za yo. Zamba sa la nga biso ngulu abate la biso bapa na nga bakende. Nga na ko ti akaka no keka na ria. Na ti monta o yo ti la ki nga wana. Na bengi yo na tindelo fati ok na place ke tolo ba mingi je m'excuse place wana parce que kombo na yo eza na papier o yo tindela kinga ya ria wana ngape no zwaka kombo wana na ke na ria na tindelo mbongo na zuye lamba na publier ok na zaka méchantité mais so na lobina silika na silika lokola mutu nyonso po Yesu pe silika ki neglize apanza ki biloko parce que trop c'est trop tango mutu azo pe sabino gentil sa zola sabino minu fo bozala bien za lokwa mbongo Yango mwana mbongo na biso ba Congolais ya fasade di kola ba biloko a boye. Muninga sa lo confiance. Azwa biloko wana avanga na kende Congo. Ti nande na ke Congo, nande ye na zongi ti lelo, balu ba balu bate. Eh mama, apre yo koma te mwana monsu wana YouTube zwa na azabu azabu. No. Vraiment, zambe, akuta na nayo. Chanze karate na yo. Alo soto talibye seke uzala kabongo. Soko mwono za kapable, te ye bisanga ina bimisango na teke ze loko ambongo. O kangi biloko na ngaso balubi osiriki. O mama jaki otombo kakato, ye biyoko za mote ma soki ndeni. No, wana eza frateri na ringangote. Koko misanga na suka te po eza ntenge na ngate okate la mtu mangala. Na kate la batu mangala teme so na siriki na lubaka po na za mtu. Na za nzambete, s'il vous plaît. Ozwi biloko, omoni ki oza kapable te ya, oza oblige te, na luba kango butu moi, oza oblige te, ifoka ko osomba, te mama, petetre ozwa ki oza ki na volonté ya kofuta, metango omoni ke kalki lele ki oza na ba probleme, benganga luba no mama jaki teka na yomba la sima, koteka biloko etsiri te, okangi biloko okangili, bela na luba te, non, c'est pas gentil,
En tout cas, nzambe apambola bino. Na sepeli mingi vraiment na moi vlog to sali ba mama. Toza na biso toujours ensemble, nzamba lola amona bino, akanisela bino à suivre.